Mokili makambu bandeko langai makambu oyo affaire ya Denis Lesina pasteur Marcelo et Matin Zete affaire BBL bandeko langai triste o Nzoka Denis Lesina ngale kaka kosenga pardon bandeko o ba pardon cela ki ba video nzoka bakuta na kinanu na pasteur na biso pasteur Marcelo na privé ezala kinde boye bandeko triste réalité to na rotia ba audio bozala kaka branché bolanda ba audio na pesi mbote na batu nyoso to balinganga tasi de bundes bato bazala kana pona ko partager ba video na nga bozala kana pona ko liker surtout ko liker ko tia ba cœur ko partager bato bazaka ba amoureux na ba amoureuse ya pa joyo. En tout cas bandeko bolanda vraiment video on aboke binyoso makambo bandeko ezo kende mabe ezo matanzete ata ba tu balobi bo kipe yango te bobete yango karame chaque jour nouveau dossier o sorte o makambo ezo bota maseko bota ma makambo ya somo somo ezo bima seko bima bayanga ye ninyo nga na yeli bino koto partager nga na bino bandeko Denis Lesina nga kende a leka ki na television to mona ki na réseaux sociaux a ki kosenga pasteur Marcelo pardon na privé na television ezala ki ndeke bakutanisa ki bango yena pasteur Marcelo fara fara e kande balobaka fara fara tant bakutani kokutana bakutana ki wana bandeko a kende kosenga la pasteur Marcelo pardon en privé bokoyo ka ba audio ndeke pasteur ndeko oyo a kenda mema ki bango ndenga zo expliquer pasteur Marcelo alo boya ki pardon na privé alo bi kaka place au finga kinga place au humilia kinga il faut que osenge la pardon kaka wana na misu ya batu mais avant pa koma po batia makamna seba solo la bandeko ba bi ba swana ki ezali ko pesa ki mbwa aboyi makambo na ebite soto kusuka na ngo wapi affaire makambo ya BBL ya pasteur Denis Lesi abimisa ki na munoko na he yango nde bomoni ke a jui pe ba menace na kati ya ndako ne parce que azaki déjà na plainte ya pasteur Marcelo il paraît mama Denise Nyake wa ebisa ki pasteur Marcelo alongo la plainte wana ba sola yango en famille nde bo moni Denis Lesi a kené ko senge pardon mais ba eko ezo bimake ba tumsusu ba lobi plainte wana pasteur Marcelo alongo la kité ba tumsusu ba lobi ke ezali ba pasteur mususu mtu baza sima ya makambo parce que ba lobi pasteur Denis Lesi alekisi ba kombo ya bato aleki kolunga ko tuka baninga aleki koloba makambo oyo a maîtrise akateo balobi il faut ba basala ema be ndebo moni pasteur Mogisho soki Mogisho soki nani o azo finga pasteur wana nani o wala soki baloba soki ya mboka wana msusu ya soki Uganda wana o azo loba makambo ba koma na miro wana bomo na Denis Lesi za mutambanga danger mais zo répondre été parce que Denis Lesi za danger ba pasteur basanganye belé pona baluka ba kweisa e makambo eza somo makambo eza ndongo bandeko sans plus tarder na tiana no audio comme ça toyo kango ensemble nga na bino bandeko kaka ndenge ezala katolika Expliquer à le bas de mon appel de Wana, mais pas dire que vous savez. Mais moi, j'ai dit.
Bandeko conflit oyo ekomi vraiment likambo moko il faut le quoi maman Denise ba sola bien mona ba pasteur wana ndi ba tie kombune na kati avant di sabango parce que soki avant di sabango te ozala vraiment pas si mingi parce que toyo ki bison surtout audio wana soki za vrai ou faux mais eza audio ezo panzana eza ngate eza audio na boye muta condamninga na ba commentaire parce que eza audio eza ko panzana bandeko passion nga na okina moté meza kake soki bo moko eza ki na bon na mon ba pasteur balinga ba vandisa bango ba talisa bango ndenge ni bako memela makambo oyo parce que boye e komi sikoyo moko makambo moko e kobota kufa lisusu Denis le sasa kimanda kuwana avanda susu na ndaku na yewana te mama Tina akoma kovanda ye moko na bana likolo ya ba menace akoma kovanda pa ya mama Rose Lesi soki na yango a signalaki ke Denis le sasa na ndaku ya mama Rose Lesi ngana bino to ebite nde bomoni babandi baketi na ndako ya mama Rose Lesi po bakende ko menase kuna misusu bayaki kokota na kati na ndako ya Denis Lesi bapandi biloko nenye sotu ya ndako ba bebisi nde bomoni Tina mama Tina Lesi akimi ndako akomi kolala na voiture na bana tala danger o Denis Lesi alukeli famille na ye mama Tina Lesi aza innocente mais yele lona bana bakomi kolala na voiture soki babomi bango na babandi Pasteur Marcelo soki liti likambo eza na sima na yo peki sa parce que soki ba on pe ba kufi yo pe ba kotia na munoko ozala pa leste parce que na yebi ke ozana stress ozana pasi likambo Denis Lesaloba ki asala ki vraiment mabe ata soki za ki vrai il fallait ki pa amemela yango bongo tang moninga zo lela pasi moninga za na se oleo luka e o konsole yo komi ko sala ba emission na ndenge neti ya kotchola e Denis Lesabosa ni ke tangu ya kufela ki ya na e alakela ka barafin tumba mabe po barafin tumba baseka ka ndenga lelaka omone eloko lingi ba sala ote ko sala ngope moninga te ko sala moninga te tant mutaza na pasi za na se azo lela akoma kana ba souci akoma kana ba kanda ebele akoma kana colère makasi siko tangu yo zo chola eza loko zo matisa eli susu mafuta parce que pasteur Marcelo zo tala ke natika linga mona bana surtout na mona 2 ans o mama azo mama banga zo manke après yo Denis Lesi oya ova na kito lo ba makambo lo ba kiwana olo ba makambo ba BBL wana suki BBL tala ndenge tourne siko mal tala ndi balingi ba bomelo mwa sina bana tala yo moko otiki ndaku na yo moko okomi ko ke kolala na ndaku ya na Rose Lesi me yo moko za na ndaku na yo Nikola oyeba kozanga ko contrôler munoko. Toyeba ko contrôler munoko na biso bandeko. Munoko oyo erobikisa yo, munoko peka oyo erobomisa yo. Lelo Denis Lesi akomi malvi, lelo Denis Lesi akomi kolela lela, akomi koluka siko o secours ya bato. Malgré to asenga ki na e pardon, akolela siko ye na nani? Parce que bato nyonso ba rejeter. Même si que bato msuba lo ba ke Denis Lesi lo ba ka vérité de bato msuba lo ba ke azaya nzambe makamba lo beza vrai to boite mezaki momate aya ko lo ba makambo wana po muta ko te la zate ba passer tout ba pc mu Congo po ya zana mutu o alimbi sate bota la passer na biso suki passer mo ba laksa ki suki mo passer mo gisho suki passer na nyandundu wana ba kabwana mo sinete me Denis Lesi ki ko lo ba a ki ba kabwana mo sinete to moni na mo sinae après ka Denis Lesi ko lo ba boy ko lande me ba sali ka video pour la Denis Lesi ki makambo lo biza lo kuta c'est pas bien Denis Lesi luka changer stratégie ozaka mutu moko banda ko toni sa batuti na ba stade batu ba kima kima yo olo luka to tu na nzambe eloko ni ne komelanga be na zwa susu na bandimi na église te soko zo zo te ba filma ka yo moko na yo moko liboso to mona bandimi te olo luka na solution yo zo kota na kata ba famille abatu tala le ndenge marambe komeli yo il paraît babi que ma papa pasteur Marcelo nganyaza na e pour rien il paraît mais ba pasteur nyoso tunde ba vandeli yo siko yo likita po ba monique ozolo ba pibi lo ba lo ba trop même si que makambo zolo ba ezala ngo vérité mais ba lo ba bien que toute vérité n'est pas bonne à Dieu totala rapé ndenge ni nyango ko lo bela pe makambo ngo moninga za na passe moninga za na douleur Moninga na kundi mwaste mwase azana na morgue de ninde soko sa ba emission ya kochola me yo lela ka ya na a o la kela baning batu mabe po na grand frère na o sa ki mabe ya o moni passé à Marcelo azaki na raison de boya ki kondi ma pardon na na coulisse andimi ke par alingi o zonga le susu na media place o finga ke kicho vanda ki zonga su kuna ke o senga pardon kuna na binu batu bozo ya o tia de ninde si micro ba mitema mabe bino bozi ba mbongo eleki botia na ba poche na bino mais ye a komi siko na ba problème vi na ye komi siko na danger ndenga za wana
batu mingi ataku tu pasteur Marcelo nganite bakoko ko profiter na kombo pasteur Marcelo na sima pasteur Marcelo mais au moins ezana ngo pasteur Marcelo te mais ezat tout simplement kaka ba pasteur ndenge denile sa finga bango nde ba sede likita wana to e barani to lo bana mino na bisoko ta ndenge yindeliyo mama tinale sikutu yemo ku ta vanda kanuka na pasi asa baya na e makambu nayo aluka kandeke a vanda ka pona bana na bazami ke Denis les yeux mon comportement non et ça vraiment très bien té que au quoi ko tchara ki to ba do olo ba makamba bat même si que maman Tina sa ki bébé elle et ça bébé elle na emoko na mobile na ba sepela ki za fantasme na bango ba sepela ki nango so que ça vrai so il peut ça vrai té ma bende so ça vrai té au sa na ba preuve té parce que bi ke bana ya Marcelo ero ba onduka maman na bango ba zo lela mais zo pe sa bana na passe triste réalité bandeko makam to mwana se ya moyi en tout cas na suki wana bo like bo partager vidéo to ya na suite suite to ki susu ya sikeye bye.